Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli nkoi, mboka ngo mokengeli leopard. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Congo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Congo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, kasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, nkasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Kongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bankoko. Kongo bokomona pamba, lobi bokolula yango. Kongo, Kongo ya Afrika, Kongo mboka ya kitoko. Kongo ya bato mayele, Kongo bakobikisa yo. Kongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bankoko. Kongo bokomona pamba, lobi bokolula yango. Kongo bana bazali koyekola, Kongo bakobikisa yo. Kongo, Kongo ya bakoko, Kongo, Kongo nde mboka. Kongo, Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli nkoi, mboka ngo mokengeli leopard. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, kasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, tebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, nkasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Kongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bankoko. Kongo bokomona pamba, lobi mbokolula yango. Kongo, Kongo ya Afrika, Kongo mboka ya kitoko. Kongo ya bato mayele, Kongo bakobikisa yo. Fleuve Congo, hein. Fleuve Congo yango boka, Fleuve Congo, Fleuve Congo ebale ya Congo. Congo nde mboka, Congo mboka ya mankoko. Kongo bokomona pamba, lobi mbokolula yango. Kongo bana bazali koyekola, Kongo bakobikisa yo. Kongo, Kongo ya bakoko, Kongo, Kongo nde mboka. Kongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bakoko. Kongo, Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, nkasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki. Tofungani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, tebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, nkasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Kongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bankoko. Kongo bokomona pamba, lobi mbokolula yango. Kongo, Kongo ya Afrika, Kongo mboka ya kitoko. Kongo ya bato mayele, Kongo bakobikisa yo. Te papa na ngai, kombo na nga mama Jeanne Endolo, naza na ile Mongole. Ngai mama Jeanne nalobi boye, bino moko bomona ndenge ngai nazalaki na matanga, koko na kokolo na ngai autaki kokufa, ka sikoyo bake otika ebembe, ka sikoyo na tala embuscade esali ngai, tala ndako ebukani ka na miniti, bana bazalaki na kati, bana bazalaki na kati na mwana ya bebe. Sikoyo bo nde toza boye, tozobongisa ndako yango, tosengi lisungi, boya kosunga ngai mama, naza na kati ya mai, esika kolala eza te yaya, nakende wapi? Bana oyo baza na esika kotanga te, babandaki kotanga awa na ekole yango, ekole ezingi, ekole Isaer, Isaer, ekole ezindi, ebukani mpe nyonso, bana baotanga mpe lisusu te. Botonga papa ye moye naloba kutu eza te, hôpital eza ya bo, lisungi eza te, lisungi eza te, mpo ngai naza na ngai na moye te, mobali akufa atika ngai na bana, nde naza, lisungi eza te, na bakoko na ngai moto akosunga ngai aza te. Siko bino bozoloba kaka, koloba kaka masungi yango, bozoya bozosunga mpe te. Siko tokosala ndenge nini? Ndako ekwei nga boye, nafandaka na mai, nde bomona nga na kati ya mai boye, naza na kati ya mai, ndako yango ekwei nga kaka sikoyo na minite oyo. Nayebi esika na okende olala te, naza na esika mosusu akoki olala te, nalala na kati ya mai. Yaya, bosunga, boyoka mawa, bosunga, bosunga, merci. Kongo, nyonso tu ekei, biloko nyonso ekei. Mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, nkasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Bon, mingi mpenza koloba eza nango. En tout cas, eloko mingi toregretaka etake biso peuple congolais na mboka na biso, bakonzi na biso baza négligence na population. Lelo soki bango baza wana, ezaka à travers na biso, mais toyebaka mingi mapono meuti koleka awa, ile oyo ndenge eza boye esali mpe makambo moko ya makasi. Mais lelo soki otali ile Mongole, développement nango ndenge eza, en tout cas eza mbapasi. Toza na eloko lokola hôpitaux eza te ese na Congo. Nayebi te soki bango peut-être bakonzi na biso ya mboka babulaka ondire to mpe tozalaka to mpe na kati ya Congo te, mais nayebi te biso en tout cas peuple Congo toza en tout cas bacongolais mpenza, mais centre eza te, hôpital eza te. Toza ata na pharmacie oyo eza ne fiske pharmacie eza ata na ebikapi ya pamba, kiso eza moins cher na Congo, eza pe te, ekole eza te. En tout cas eza pasi makasi. Soki otali na ile Mongole nde toza boye, touti kozinda inondation grave, ata ne fiske ata bashi oyo ya pamba mpona bato kolalela eza te. Me toa bacongolais, en tout cas esalaka biso mpasi. Bon, nayebi te soki bango barepresentant ya Congo so bazwaka biso e toza batanzanais mpe toa bagabonais, me na biso tokasili te, toza bacongolais. En tout cas mingi ya koloba mpenza eza nango, me na Congo toloba toloba tomonaka mpe eloko moko te. En tout cas moye mpe tolobaka te, tokoma kotalelaka bango te tanke baza badirigeant na biso, basalo bango balingi, me biso tovandi mpe tokotala bango, me toyebaka te na ngongama mpo nomi biloko oyo bato baperdre na ile ya Mongole eyali telema ebele. Soki kutu otambusi kamera na yo awa, omona makambo ya grave, biloko ya bato ezindi, eza mpe na bato bakufi na pelao, bazali bamaladi fitengwa biso ozobela boye, oluka ata ne fiske esika okozwa ebikapi eza mpe te. Awa ezali, me eza na centre monene, eza oyo badepute babima mpe awa bazali komi kokolokwa, me bandako nyonso ezalaki eza ya kozinda ya na mai. Ta kuna minute oso otie deja kamera, nokomona te toza ya kozinda. Antuka population na ye tomoni nanu te, me tokamwi lelo mpe tomoni bino boye. Antuka tosepeli, soki boza na idée ya bien okanisa biso eza malamu, me tomoni deja retard deja bongonga makambo wana ezalaki, tomonaki bato baye te, me tokamwi lelo tomoni bajournaliste bakiteli biso na etu oyo. Soki ekomeli bango, soki bakokanisa biso malamu, soki bakokanisa biso te, en tout cas wana, en tout cas bai. Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli leopard. Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, kasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki. Dispensaire moko eza awa, mais bakisi vraiment eza te. Bon, minganga mpenza mpe ya bien ya qualité mpenza ke emeka koyede biso awa aza te. Bapasi toza nango yango wana, dispensaire ya bien eza te, yango mpenza ya kozinda nyonso tu mboka mobimba eza omona mboka mobimba nyonso eza likolo ya mai. Ekole ezindi, soki bolinga bokoma wana kote ekole ezali bomona bozwa baimage bota ndenge nouveau ekole ezali, bana vraiment kokatana ti baba eza te, batableau eza te, baporte eza te, tole likolo kutu ebeba, eza nango bien te. Dispensaire soki ezalaka mwa intervention, soki ke mwa maladi moko ya moke, bato bakoki kozwa mwa traitement, so esimbi te babimaka libanda, bakenda na kinga bano baso traitement bien. Yango mpe ezindi, eza na mai. Bon, message nakosenga boye, bakonzi na biso ya mboka, botalaka libanda kuna te, bato mosusu baza na ebale oto oyo bato baza, population baza ebele. So bomona te baimage oyo, bomona yango, bomeka koyede biso. So bozala bambongo bamona bino ezali ke boyede makambo mosusu, me boyede mpe biso koto oyo baplace ya boye ebongi teke bahabita na bino bakovanda awa te. Bokolongola biso, kodeplace biso ata place moko quelque part boye, boluki moyeke te, bolongola biso, botya biso place mosusu, ezala bien makasi. Merci ndeko. Mbote. Nkombo na ngai Monsieur Delphin Bambale, toza awa na île Mongole, na commune ya Limete, quartier Kingabwa. Bon, message nakopesa bakonzi na biso neti baautorité na biso à partir ya commune, à partir ya gouvernement, bazokipe mpenza biso te, mpo biso awa na île awa toza na population ebele, toza plus de 1000 quelques personnes awa na île. Mais na moment oyo na inondation, tomoni mpenza ke bameki kokipe biso ata moke te, mpo avant nasalaki deya baimage moko, natindelaki presque ba honorable na biso nyonso ya commune ya Limete, nabwaki bango baimage, bamona façon tozovivre awa, na baposition tozozala yango awa. Mais batika korépondre biso te, mais ezosala biso mpasi, mpo biso tovotaka bango bakende kuna mpo balobela biso. Mais na ta oyo toza na ta ya faiblesse, bameki korépondre biso ata na eloko moko te. Nabengi, natindi baimage, eloko moko bameki korépondre biso awa eza te. Bon, na ta inondation oyo toza nango depuis déjà 10 mois, baekole école ezali fermé, bana ti jusqu'à maintenant bana bazotanga te, po inondation eleki, basale nyonso eza déjà na se ya mai, mwana mama batanga eza te. Awa toza ekole ep Israel. Bon, awa toza na dispensaire moko eza awa, ezali privé, eza ya moto, mais dispensaire mpenza oke eza mpona gouvernement to aide moko esala mpona biso awa eza te. Sikoyo dispensaire wana eza privé mpona motu, tata akoki koede, tata mpe akoki na ye mpe koede te, ye mpe azindi na minute oyo dispensaire na biso eza na mai. Bon, na minute oyo soki moto abeli, ekomi neti cas ya grave, ifo toluka mwa tobima ne libanda, mpo awa mpenza na kati ya ile awa moyen ya otraite moto eza te, mpo place ya garde motu eza te. Dispensaire moko docteur, dispensaire eza na se na mai, aogarde motu wapi? Ifo tobima ne libanda. Te, mpona baka wana mpenza tokutani na mwa mingi, tokutani na mwa mingi kaka na 11 mois, tokutani ata na ba 3 4 ka wana moto azobela, jusqu'à tomemaka libanda kozwa soin libanda, ka na nzela nde tozokende na ye. En plus moyen de transport eza te, moyen de transport eza te, tozosala bapirogue, pirogue wana tozosalela yango na force ya nzoto. Or bord eza te ke moto mwa kama oyo ya grave boye bomema moto rapide mpo akende na dispensaire, eza te. Okóma na moto na nzela, moto aperdre vie. Kongo, Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, kasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo avenir. Ebongi tosala, tebongi tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, nkasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Kongo, Kongo nde mboka, Kongo mboka ya bankoko. Kongo bokomona pamba, lobi bokolula yango. Kongo, Kongo ya Afrika, Kongo mboka ya kitoko. Kongo ya bato mayele, Kongo bakobikisa yo. Daniel naza chef de bloc ya Mongol. Chef de bloc ya Mongol. OK. Tomoni bino na situation ya inondation. Makambo nini yo koyebisa bakonzi bayeba mpo na situation ezoleka awa? C'est bon. En tout cas nasepeli na bino mon frère ndenge boyei parce que bomino moko bomoni inondation ya marque oyo ya pela oyo eyei banda na date na age na biso tobotama na mwana 73 nini 83 ti lelo namona nano inondation ya boye te. Eza inondation moko elekeli biso, bakonzi batalela biso mpenza vraiment na ile oyo ya Israël, Mongol ya Israël, batalela biso ile oyo ndenge bato bazosouffrir. Yo moko bino moko bomoni ndenge mama azokwea na ndako na bana na mwana ya bebe na maboko. En tout cas vraiment esali biso bien te. Eloko nini gouvernement azoboya kotala ile oyo? Babi bana bakata classe ya ekole ezinda na mai. C'est ça, tala ekole yango wana eza wana ezindi na mai, moyen bana batanga eza te. Sikoyo bana biso batangaka wana. Sikoyo wana moi bato baza ebele, so babeli traitement bazwaka ndenge hôpital eza awa. Traitement tozwaka awa, hôpital oyo eza awa eza ya biso te, eza nde ya mutu personnel. Il faut opesa mbongo mpo okende ko traitement. Lokola ngai na papa mapasa bana nga baobela, ezosenga nani na na mbongo te, ezosenga nakende na bana hôpital. Bosi kuna ozwa mbongo ndenge nini mpo namema bana hôpital? Nakokufela mpe mwana mpo na na makoki te, naza na makoki te mpo namema bana hôpital na cité. Hôpital oyo eza ya moto lokola yo lokola nga. Sikoyo ezosenga nini? Fo naza na mbongo nakende hôpital, na na mbongo te. Tala inondation ya boye, nakozwa mbongo wapi? Babiso ka grave bomemaka bato ntina na Kingabwa kuna na mokili, kozwa deya bakawa bome mpe motu boye akomi mpe na hôpital te, makambo mpe eye grave. Tozwa bakawa ebele, bato mpe bakufa, ba jeune fille, ba jeune garçon mpe bana bakufa awa mpo na makema ya hôpital. Hôpital bakisi eza te, okende boye batinda yo boye lobi lobi lokola mwana oyo malgré bozalaki te, mwana oyo auti okufa, bauti okunda ye kaka lelo, baokende na ye nde boye boye, bakei na ye. Bakei na ye, auti okufa mpo na nini? Makema ya hôpital. Bakei na bamemi ye na hôpital, o kisi eza te, bobima na libanda. Bakende libanda boye, bakomi te, kaka na bwato mwana akufa. Siko message nini oyo relance ya lisungi epai bakonzi? Tala kamera, yebisa bango. Kamera ye wana aza wana, tosengi na président de la république amemela biso banini bakonzi batala posa na biso na Mongole awa, toza na besoin ya hôpital. Ok, bakopesa biso ata premier soin, après tokiti tobimi libanda, toza na hôpital te, toza na moyen de transport te. Abongisa mpe ekole, ekole eza ekole ya bana batangaka awa, bana ebele babima awa, baza lelo ba G3 quoi. Et Mongole eza na bato ebele, plus Oui. de 300 personnes baza na Mongole. Eleki 300 eza moke, tala kaka ba inondation, malgré bato ma mosusu bakimikimi, 300 personnes eza moke. Bana mosusu babimi awa, badefendre mpe bazwi baa libanda mpo na Mongole, babanika na Mongole. Toza na ekole te, ekole mokonzi ya mboka atalela biso ekole, adeveloppe ekole oyo akokisela biso a 6 ans complet, tosuka na 4 salle. Ozomona. Ça va, merci beaucoup. Moko doki Congo ayebi yango, l'État ayebi yango, parce que marché central eza awa na île oyo. Marché central, biso bakonzi baliaka ewutaka awa liboso classe deuxième. Transport eza te, marché eza te, hôpital eza ya bango moko. C'est-à-dire tokolongola mwana mwasi mosusu akoyela na zemi awa ti bazwi ye po ake bota ti na bwato, tozali mosusu aboti na bwato po akoma hôpital bamata. C'est-à-dire ala hôpital ya te, batiela biso nano moyen de transport. Et puis tofandi na île oyo, toza na babesoin ebele.